doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Clébois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes Nabiso, il y a le lot Ezali version, il y a la musique. Oyo Tokolobela, Lisusu Lelo, le politicien Mukwege. Azali Lisusu chirurgien T. Azali Lisusu médecin T. Azali Lisusu docteur T. Aponi na yesikoyo akoma politicien. Mais toyebi saki yo Mukwege to bandai ko bondela yo. Tolobi yeba esika ozali ko chamakolo. Ozuita na yo to mona penzo zwaki ta donc c'est que oyebi makamunini yo osali po kota na politique. Yeba na politique Mukwege tous les coups sont permis. Apparition na yo nyoso tout, na maloba na yo nyoso tout. Tozo landelango à la loupe. Soko yena lukuta tozongsion na temps. Liboso zalaki na yo na bloc opératoire na yo koti na yo ozui ba préparer yo ba biloko ndenge oko réparer ba mama o réparer na yo vandi na yo calme et puis au vandi na ba mama tala na photo oza ko sekana bango donc oza pe trop tactile donc oza médecin oza chirurgien bango ba mama baza ba camarade na yo te donc opérer bango donc distance faisant mais yo tala trop tactile bisimba simba. Donc vraiment yangwana yebaka ke Mukwege zala na pema parce que Félix Antoine Tshisekedi webe abandonné opposition depuis mbula nini et puis a commis président na mbula nini yo bimika lobby na bloc opératoire le lingo comme président ya Congo na biso et puis avec quelle boule ba boule ozanango oyo Anthony, say yes. Anthony. Anthony. Oh my God. Listen. Oh my God. Anthony, you have to come here. bazali ko tinda yo na bamindele na yo mais yebaka ke Mukwege okosambwa na marque moko donc nakanisi marque okosambola okoka kutu kozonga susu na bloc opératoire te parce que mutu ekobeba yo okoyeba kutu susu ko opérer basi te parce que masolo liki masolo yo ndimi oyo kota na yango moi à votre place mbele na kota kite okosambwa parce que déjà un okozwa te Mukwege yebaka okozwaka na yote atoza na ba mindele sima donc bozana boule oyo bozana ngo wana bosala bo préparaki yango na zako la kisasiko ba congolais ba mona boule na yo zali na yango idolo no zali nango parce que boyebi ke moko te akozwa yango parce que président de la république akangi ba tio surtout epsika ba mindele ba bandoko yiba mbongo na Rwanda yango na bakoki kolinga ye jamais bino moko botala boule ya Mukwege na ba mindele ne boule bazana ngo po na Congo donc restez connectés sur Clébois Original on revient tout
Bino mo boitolanda botia na mitu na bino ke communauté internationale jamais bakoza la pour Fachi Béton parce que Fachi Béton a na boule que donc même investisseur sobi boye tant bozo zo main d'œuvre na biso et puis tant bozo sala makambo yeba ke za mboka na biso c'est du 50-50 ezala ki boy kala tetala kaka contrat oyo Kabila sala na ba chinois donc contrat ba signé donc contrat des parties Moutna Moutou à défendre Masolo naï. Donc bango bazali ku na boule te ke ba défendre Congo. Ba chinois na ba lobé la Fachi. Ba bitozo senti pendant que yo za mona mboka. Parce que ba o ba signé ki ba contrat o ba ki pa ki na bango te ceux qui Congo za la perdant ou pas bango ba zuka ba intérêt na bango. Bo moni de père et de mère lengi nango yango wana. Bo moni bino moko ya. Ba yebi ke ba kozwa te mais ba zo sala ke de façon que allez yango no mona ke Fayulu za na boule kaka ke e ko simba te tango ba obima mais to yebisi bino na yebisaki bino na émission na précédente émission donc oyo akombeka ba jewana o vérité des urnes o azwaki parce que to moni tango boye kotika ba document na bino muto asali plein oyo Fachi asali azate depuis seni banda plein wana na salamate donc mutu mon côté azali wana kolobake a gagné Fachi Béton to ebité soki bo gagné do oyo akombeka toko kendo lukaye na palais na kiboba na ye donc akolia frappe donc ba mindelo batinda ki bino ba mona penza que population comme kita et comme luka ba candidat donc malheureux ba comme lier sa bango frappe donc ko zala ndengo na parce que to lingi ba jeter na masolo oyo toko sala lelo awa na kat na masolo oyo ba élection oyo ya mbala oyo tozali nango na kati ya mboka na biso parce que Fachi Béton musala o asali il faut à continuer na musala wana tina suka donc jamais kokotikela bato yo ba bebisa ki mboka na biso ba yasusu ba bebisa mboka na biso et ko salamaka jamais donc avant de développer donc titre na biso ya lelo vraiment ezali pasi na maona motema donc mukwege na ebisio bomba souffle parce que ça marathon hein, bomba souffle au côté souffler avant. Parce que la meilleure est à venir. Bomba souffle. Donc, beaucoup de monde a vraiment. Tu sais que le conyo surtout ba fanatique à mouko ba robimsa. Biso to récupérer en. Ce que vous allez poto revester bango. Toko revester bango. Donc, to marqué pause na biso ya ba news na biso arabe. Donc, restez connectés sur Équilibre Original. On revient tout de suite. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus, pour élever notre nation. Naba news nabiso ya rep tokobanda comme vous pouvez vous en douter na autorité morale nabiso initiateur ya parti politique nabiso arep oyelingi koloba agissons pour la République ezali ya maître Guy Lwandombo yo azali ministre d'État ministre ya aménagement du territoire boyebike na bokungu elongeza moko numéro pesa moko 35 na elongi ya Guy Lwandombo yo po mutu mususu na bokungu akosabinote makambo Guy Lwandombo asalaka na bokungu ezate ke asalaka ngo avant ou bien akosala ngo ka sikoyo po alingi bo voter non ezali continuité donc elongi bozali komona ezali moko ya maître Guy Lwandombo yo ministre d'État ministre aménagement du territoire bo bloqué yango kuna na bokungu ezali numéro 35. Après adhésion très remarquée, il y a monsieur Oyo Babengi Willy Carlos Mpete. Donc, il y a qui s'adhérer parce que à rep batunyo surtout balingi kakabakota na rep parce que musalo ezo salama na rep ezali parti moko pe batu bazali ko sepela ngo par rapport ya initiateur nango présent nango donc maître Guy Lwandombo ya sola kitoko sikoyo après donc monsieur Willy Carlos Mpete donc madame Anne Émilie Yaomba Carlos Poto ayaki pe ko s'adhérer na kati ya parti na biso a rep ndenge bozali ko mona na ba photo donc ye moko autorité morale maître Guy Lwandombo yo ayaki ko sala
adhésion wana pour bomona kaka ke la famille REP ne cesse de s'agrandir parce que donc un napamba mais ba adhésion ce qui to tangeli bino boko kamwa yango donc vraiment ba news mi bale auto zalaki nango na kati ya émission na biso ya lelo yango donc restez connectés sur Équilibre Original, on revient tout de suite. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus, pour élever notre nation. De retour sur Koto Zongeli, mission Abisso, par rapport à titre. Donc, Mukwege, Ozali Lisusu docteur te, Mukwege au Koti, na carré à bas politiciens. Dès que tu as rappelé, tous les coups sont permis. Bon, on a France, Deska, en gros, comme président de la République, Makambutu, et Zalaki, donc, na côté na ye. En gros, comme président de la République, Talakaka, à qui États-Unis, bako kangaye, donc, bah, salier, bah, ma solo, donc, na chambre, donc, vraiment, na femme de chambre. Boko, boule, penza, deska, penza, ako, na femme de chambre, bah, ça, donc, ezali mystique politique, donc, ceux qui basent dans contre-état, bako, biki sa ote. Donc, boye, baka, ozalaki na o, na kacha moulili, au bimi, na miso bateau, en plus, on gosa la présidentielle, il faut, ça la vraiment, moutumoro clean. Maboko pembe makamutu pembe parce que makamusu sozali et bombana nango et ya ko bimakaka e bimikaka yo ongo sala ba masolo donc siko na la sabino ba fanatique ya Mukwege parce que ba fanatique ba bimi ba misusu ba tiki fayulu o bazali na fayulu donc on est ba petio tertu donc on est ba petio donner tu vas péter au tortini jazagna fayulu atiki fayulu bango tout ba et pas Mukwege ba yé pas Mukwege donc siko tolingo la sabino donc ba fanatique à Mukwege ba linga ko la sabiso que vraiment que donc Mukwege azali penza donc congolais de souche donc congolais d'origine ba bimi biso to moni donc hier na ba réseaux sociaux donc carte d'identité et ba époque coloniale à kala penza donc et bimi ya papa ya Mukwege. Donc on a évité donc ce que il loconi ne salaki bango mais ba yebi politique si ko yo problème ezali na relaxa bino bomoni carte yango botala ba lobi ke papa Mukwege donc papa Mukwege donc na carte na yeba komi Makwege donc na carte ya papa Mukwege bomoni ba komi Makwege si ko ndenge nini mwana zui Mukwege to éviter ce que salaki na carte on a bien donc erreur faute d'orthographe donc faute d'orthographe donc les administrations mais l'intimité carte on a combien on pense bien bozo mona Makwege mais moi na bimi na kombo ya Mukwege donc les musique les années donc on li passe ya Kabila donc ma passe mi balé donc moka botami na ville mususu na ville mususu na habité ceux qui donc mama ya botaki ba ma passe na abandoi go bota na avion de chasse ou bien na Concorde de poids donc longwa ambalamo ekoti donc ba ma passe baza censé ba botama na maternité moko na ville moko donc ma passe ba botama na deux villes différentes donc il faut savoir kaka bino moko bo comprendre donc ezani tsiko Mukwege papa na ikombo Makwege bozo mona wana Makwege yé papa bimina Mukwege ponani donc batu wana bakansa biso toza ba ngoto bobo toza ba zoba bakansa ki ba osala eloka malamu mais ba revese ba wita ozwa soki donc nzambe nanga ba wita ozwa soki carte wana ezalaki neti ba en consonance ngai ko kokana na Mukwege ba yeba ki batalaki bien te OK A ezalaki na place U donc bo revese boko no zogi sa carte ya papa batu Makwege o bino bozwaki bozolo bake azali papa ya Mukwege parce que eza inexplicable. Donc nga nazali ngadi soki botali kombo papa nanga komone ngadi so de so botali masa nanga Louis Blaise Londolé omona papa Londolé donc siko papa Makwege mwana Mukwege en tout cas bino bokansaki ke bokozwa biso ba yuma ou bien to comprendre te ba je bozo sala omoni bo sambo donc Mukwege préparez-vous parce que to kozano mayele masolo oyo lukaki to pekisaki yo kagite masolo oyo to lukaki oko craquer kuto avant décembre parce que Mukwege to kotika kayote donc ça na ba nerf solide parce que biso to mesana polémique na politique to mesana critique donc yo mesana te parce que oyebi masolo te
oyebi masolo te donc ozwa formation en politique te osala yango te donc witi no na bloc opératoire okutani na bamindele na yo bapousser yo mais bakosi yo Mukwege biso tokobe biso mutu botala kaka papa carte papa kombo Makwege ye mwana Mukwege donc siko ezani ozomwa ke lukuta na bino ebimi na poisa ozo marqué pause na biso publicitaire ya ba partenaire na biso restez connectés sur Équilibre Original on revient tout de suite. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5 000 $. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Ntsele au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poulmalebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Mambo Galaxy na kuti poisson tala mbisi pe ya mwana te haza minere te haza mukolo ndoboko liango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ya mbisi basangisa na makemba basangisa na poivron basangisa na céleri basangisa na pomme de terre basangisa na munganza donc mbisi azu vitamine bazali susu na ngulu bazali susu makayabu brochette otobengi kamundeli mayebo lobiloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia c'est Mambo Galaxy tozosala mpa na bana mboka yango wana congolais mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani osali 6 mois okundi na propriété tie mosaka na liso mais Galaxy Mambo 8 ans quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du wow. Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu o tozalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur o biso tozalaka nango evandika na ndaku mais Sepela TV déjà eza mukie botala ozu o kolisa ngo na poche na kosi na poche à veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici kazo kende. Donc ozaka na besoin ya câble HDMI courant na internet. Internet est comme partout, courant est partout. Donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bango. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bango. Donc c'est relative ça ya Banamboka. Bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois. Au bengi bango na ba numéro na bango bozali komona donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai donc ezali ya étranger te ezali ya Banamboka avec Sepela TV tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV.
C'est Pela TV et le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami Business, votre agence de fret maritime et aérienne. Vend des produits importés, lait de beauté, vin rouge, blanc, rosé, sel, sucre, désodorisant, eau de javel, savon de Marseille, casseroles et divers articles. À Kinshasa, nous sommes sur l'avenue Maringa 83, direction Assosa dans la commune de Kassavou. Pour plus de contacts, appelez-nous au plus 243 85 018 22 17 0033 75 80 96 032. Wami Business, toujours la qualité. Sur Paris, nous sommes au 5 boulevard Ornano 75 018. Wami Business avec Mama Mireille Wankaki, toujours la qualité. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec l'expédition là. Toujours. Salon Member One, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Chez Elbito Coiffure. De retour sur le plateau, bienvenue pour ceux qui viennent de nous rejoindre après ces bandes annonces relatives à nos partenaires. Oeboyebi, Bazalakana Biso, Banda Kalaba Renouvelaka, Confiance Nabango, toutes les années. Donc, Bayakana, Bazo, renouvelé automatiquement. Donc, Binope, Bozalakana Bango, vraiment, Maïele, Bokendaka, parce que Bazali, Banamboka, ba publicité, les kaka, ils allaient à Banamboka. Donc, moi, Namboka, Soka Sale Logo, Chaye, Maboko. Donc, Sikoyo, Tozo Sabino, Mukwege. Donc, il n'y a pas doute, il n'y a pas photo. Mukwege Azali, Batuaza Simane, Bazali Mindele. Bomoni Mindele, na Elaxi Bino ne Bandeli. Complet au Bazali Kosala. Mindele avec Fachi Béton, Baza n'est pas si sous terre au Yiba. Donc, Bango Babando utilisé Rwanda pour Bayiba, Baminere Nabiso. Donc, et ça là, Bamasolo, le président de la République, Azali, moi, Namboka Netu Yonangai, a bloqué. Bloqué Banzela nyo surtout wana siko batel avec Fachi Béton et ko simbagate oh yo vraiment donc a bloqué biso ya mona siko ba luki donc muto yo à partir à yeba ko kota ba bando sala ndenge ba bando sala allez ba yo ko zo mukweke tabino mota ba bando ko préparer bandakala parce que botalaka prix Nobel o ya zwa prix Nobel wana ko ko zo ngota prix Nobel wana donc na niveau mukwege donc à partir ka mukwege prix Nobel de la paix Sambwa. Parce que na niveau Mukwege, on peut s'attendre, masolo moko ya médecine, tu peux comprendre. Mais prix Nobel de la paix, batanga ba Mandela, batanga ba Sadat. Donc batanga neti bateau, penza donc on comprendre que au gros zangote, Mukwege Sambusa prix Nobel de la paix. Donc vraiment, il y a un ba qui beau comprendre donc Mukwege azali candidat à Mindele bazana likopa na bango o na tiela ki ne bandelike après élection baya basala ki batu ba kitana na balabala me ba ko lia frappe wana penza jour wana donc démocratie aussi la donc bozo ba ngondo penza donc électrique encore ba ngondo tozu siko eza kala terre donc beaucoup comprendre était parce que ba ko profiter na trouble wana soki batu et puis batu ni ba kita bato ba o ba zali belé bazana sima fachi bateau bango ba okisa bazo bateau donc eko simbaka jamais donc vraiment boye bake Mukwege azali candidat Mindele petoko tika et tranquillité parce que baza ba ndoki na ba grand boule ceux qui peuvent congolais na ba grand boule na boulot oyo Fatia sali na 2 ans et demi donc ainsi candidature à présence de la République donc mutumoko kutango zalato bien donc bateau ba yebana ya makasi wana ba kwa ko zalaté parce que bazo mona penda boulot oyo Félix Antoine Tshisekedi asali Fachi Beto da 2 ans et demi
Félix a risqué ba barrer, Félix a sali tout à l'ongoli système à Kabila, a sali ba boulot belé, mais malgré ça, ba calme, a sali quand même ba boulot aux ali, comme na miso bato me ba ndoki, ba ngi ba zoasiko biso to yebi ndeki tozo ke na Félix Antoine Tshisekedi do to zo surtout risque na muto to yebi tendenga rokumbela mboka et ko salamaka jamais donc Félix Antoine Tshisekedi ou rien. Donc, ezali marque wana. Donc, tokomi nasuka ya émission na biso ndenge na lobaka que je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. So tokomi nasuka base yango nde makambo. Base vraiment tokoko bossa nango jamais. Base ezali loko moko il faut qu'on respecte rango. Donc tobadara toujours l'honorable Jean Moutala na Londres honorable Jean Moutala merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes na madame Nabiso donc vraiment na sepelaka mingi donc na oyo bosal rapport na 5 minutes avec ses engato toujours na kata Londres pour na Jano Matundu na kata Londres na moi sina merci na nyoso tout bosal rapport na 5 minutes avec ses engadi Maria la beauté naturelle na Londres Maria la beauté naturelle Maria merci na nyoso tout bosal rapport na 5 minutes avec ses engadi José Kanoki Kakamene maître Weramukuna maître Rajamoule merci na nyoso tout bosal rapport na 5 minutes avec ses engadi Beloti Mavungu vrai chéri nakati Espagne Beloti Mavungu vrai chéri nakati Espagne merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec ses engadi Thérèse Kamani fidèle de fidèle Thérèse Kamani merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Fifi Filofari alors madame excellence très propre Fifi Filofari merci nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Chai Mokenge Chai wa Balengela mon voisin Chai Mokenge Chai merci nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Doudou Swami Doudou le petit frère propre Doudou Swami Doudou le petit frère propre donc merci nanyo surtout au sala capo na 5 minutes avec César Ngadi Brice Mpiana Massa Doudou Swami na katia Grini Brice Mpiana merci na surtout au Salakapo na 5 minutes avec César Ngadi donc toke isikoyo na kati ya Espagne lisusu pour na repesa masana ngai Kaïs Zaba de Bazuba maître Kaïs merci na surtout au Salakapo na 5 minutes avec César Ngadi toke na kati ya Autriche pour na repesa Vienanga les boss merci Nanyo surtout au Salarapo na 5 minutes avec César Ngadi toke na katia Bundes pour nous ça venanga Sébastien Bala merci Nanyo surtout au Salarapo na 5 minutes avec César Ngadi bobito qui sera toujours na dokotolo nabiso Jean-Paul Djamba na katia Paris Jean-Paul Djamba merci Nanyo surtout au Salarapo na 5 minutes avec César Ngadi donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi. Moi, j'ai eu vraiment l'immense plaisir de vous la présenter. Nous allons nous retrouver dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bobo Sonate, Kanambe, Akoswa, Masolo, Nambuchu, Penadikos. On doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. C'est vrai,